Na bokoti na mboka Nkamba, esengeli na moto nyonso alongola sapato liboso ya bakengeli to mpe ba surveillants. Na esika ya bosantu tolongolaka sapato. Eza na mokanda mwa Nzambe na Exode chapitre 3 verset 5. Longola sapato na yo ngonga nyonso oyo oza na kati ya mboka bule. Kotia makelele te, koloba mongongo makasi te, kobeta sifflet te na kati na mboka bule, kobwaka soyi te na mabele ya mboka ya bule to kosala nzongo te oyo tobengi petit besoin, grand besoin na mabele to zamba ya mboka Nkamba Yelusalemi ya sika. Besoin nyonso na kati na toilette. Ndenge moko na bokoko ya bana Israël, ata oke na zamba, timuna libulu, otie okundi. Eza na Deuteronome 23, 12 à 14. Epekisami makasi komela mpe koteka likaya, diamba mpe masanga. Epekisami koswana, kobunda o mboka Nkamba. Okwei na mibeko, bamimisi yo kofanda na Nkamba. Tobundaka te, toswanaka te. 1 Corinthiens 5, 2 à 7. Epekisami kobwaka salite na kati na mabele mosantu. Bakanti na poubelle ezali. Mwana mobali alataka ekoti te o mboka ya bule, kaka bikoti oyo eza autorise na lingomba. Na ndako ya Nzambe togangaka te, esengeli kotosa bangonga nyonso ya mabondeli awa na mboka ya bule. Soki kosambelaka mingi mondimi. Daniel chapitre 6 verset 10. Epekisami kokata nzete ya mobesu awa na kati ya mboka bule kaka na etinda ya papa. Epekisami kokima mbangu na mboka ya bule. Epekisami kotambola na velo o mboka ya bule. Kosala bonganga kisi te awa na Nkamba, Yelusalemi.